Et déjà ozwi mwa temps ya koyoka ndeko na yo Ferre Gola. Naa na nzembo moko nayokaka wana, Sing Again. Tika boye. Ah. Oyo bato baofinga, baobi nzembo mabe, ayembi yango mabe. Yolandaka bato ya nzembo bien, yo loba nani? Mais nalobi ya Dorcas, bino bolandaka bato. En tout cas. Mais na mokili ozo ozolanda bato, tu vas pas vivre. Okobongola mpe motema. Omenga déjà nabongola motema, nasambelaka. Mais nalobi mpona soki okobongola motema, abimi na kati ya musique ya mokili. Makambo bato yango ya musique chrétienne basalisali na internet, bamoni yango te, makambo bapasteur basali. Non, mais ça, il y a des remarques na kati peut-être. C'est de la bonne musique. C'est de la bonne musique. Après kokondane bato oyo te, baoboya mpo mokili ezalaka nango kaka ndenge wana. Tshitu, entre nous, tokosa bato te, bato bazolanda biso bape na besoin bayeba vérité. Sam Tshintu, est ce que lelo okoki kosala Koffi Olomide, korendre ye hommage ndenge aza vivant? Po ezalaka kaka ke barendre moto hommage soki akufi, mais lelo ndenge aza boye, azovivre, est ce que akoki kos'attendre que un jour Sam Tshintu asalela ye te eloko moko boye, hommage moko boye? Ya ndenge nini? Ata ya koyemba, tovandi boye, otravaille mpe mwa vie mwa ebele, mwa moke moke, otravaille ata mwa 5 4, ovandi mpe boye. Nga mpena grand hommage na ye ezaka respect oyo nazalaka nango envers ye. Bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour et bonsoir, ça dépend ya ROyo, vous kolanda biso en direct de Bolokoko officiel. Bonjour à tous les Abakouko, bonjour à tous les Gaulois et Gauloises, gladiators, like vidéo, commentez, partagez, et ça bongo façon ou manière, il y a soutenir Dorcas Bolokoko la Gauloise. Je vous aime tellement, abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Et voilà, un grand merci à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle, à Savané Moiti, Eclipse Lomingo, balobi drapeau et allure, et pourquoi pas à Honorable Serge Kiakou, Motema Batou et Maman Blandine Kiakou na kati ya Lyon. En tout cas, merci na yo, merci na baye tout, oyo boza ko soutenir Dorcas Bolokoko. Là, je vois directement mon pasteur, l'apôtre Bilingandou, merci à toi papa. Mabondeli kaka ndenge ezalaka, yango eza kosala ke chaîne mata, mosala mata et avancer lisusu ekende liboso. Et voilà, aujourd'hui pour vous, je reçois Monsieur Sam, Sam Tshintu. Ah, ye nde tozali lelo na plateau na biso oyo wapi toye vraiment kosolola masolo eza ebele. Tosolola baninga malamu, ekomi na niveau nini, façon nini eza kokende, est ce que eyokani to eyokani te? Je suis avec Sam Tshintu et Plamedi. Fungolelanga plateau, bandeko bamonelanga invité nanga, Monsieur Samuel. Bonjour. Bonjour Dorka, ça va, hein? Ça va, ça va. Kala. Kala makasi. Nga kuna yebi kozonga no poto. Se naza nanga nanga na kino. Bongo omeli boye ndenge? On est mieux que chez soi. Nafai nanga ti. Oke ba 2 ans te, toyi nani? 2 ans et demi. Oh là là. Bah oui, so tokomi na mois d'août, 3 ans. Mais bon, ah, mais tobotama awa ti, tobotami awa, tokoli awa, totangi awa. Mosala ememaki biso na poto, esali mpe na poto mpe tovandi, tosali mpe famille. Bapetits mpe bakoli. Neti nga boye, naa na 4 kokobar, naa na 4 petits fils. Donc yango papa Simaro ayemba ti elenge ya mokili bima suki ya pembe, omonaka bakoko. Déjà naomona, namona déjà bakoko. Donc naa na Kine. Donc depuis tosalaka no émission wana na 2020. 2020, ouais, oza vraiment na mémoire. Nga kuna bosani ngi tola 2021. Ok, 2020. Tosalaka no émission na 2020. Non, naza nakendaki Afrique du Sud, mais nabougeaka, nabougeaka, nazalaka sur place l'heure moko mwa Braza, Pointe Noire, l'heure moko mwa Mwanda, mwa Boma. Wana eza sur l'invitation, bato bainvitaka yo? Mais bien sûr, tokendaka kobeta ndule ti, tokendaka kobeta ndule. Donc naza, mais peut-être à très bientôt na nazo regagner Europe. D'accord, merci beaucoup Honoré Sam Tshintu, merci aussi à Gloria Ntoko, Motema ya Espoir Ntoko, maman la Janvier Keret, merci à toi, merci à toute la famille Bolokoko, nde bocontinue à soutenir nga. Sam Tshintu, toza no mwana plateau, lo photo sur la moi mingi po bandeko pe bana bebe. Na problème te, ba question na ba réponse na ngai. Te yo mokima, te polémique te. Te, nakimaka nde, nakima mingi mingi polémique. Parce que moi je pense que po bato batala biso, ozaka obligé ofinga te. Ozaka bino nga na kati yo te depuis ozala na Quartier Latin, bobanda eza kaka. Non, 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 biso tobeta kuna, toyebaki kutu makambo ya polémique te. Oyoka te na album ya Wake Up, babwaka cri moko polémique, eza nango na goût te. Ah. Déjà biso oza kobeta na orchestre, moto obanda polémique nini? Loba fo batinda yo. Mais déjà idéologie wana eyalaki te. En tout cas, et voilà, boni sango ya Baninga Malamu? Ah, Baninga Malamu esali mwa longtemps. Baninga Malamu eyaka deux chansons, na Ibrator et puis na générique. En tout cas ekendaki, ekendaki, mais estopaki. Kasi likambo ya promote, nga aza artiste, ntango nasali œuvre na nga, moto oyo aza censé na production, c'est à lui maintenant de mettre les moyens. Nga mpe natiaki bamoyen na ngai mpo na promotion. Mais ce qui est bien quand même, tant tobetaka na baconcert, omoni mpenake Baninga Malamu, bato tu, mpo na vie Dorcas, fo ozalaka na baninga malamu. En vrai dire. Po so oza na baninga malamu, mokolo kokufa, baninga malamu moto baolela o. Mokolo obala, tala bango wana na bamaputa baye kosoutenir. Soki mpe obeli, bakoya. Neti mikolo touti operdre moninga malamu moko, mista na biso Dadou Vandome. Donc omoni place oyo toza, toza place ya rep, toza na répétition, tobandaka 16 heures. Donc ye déjà lero tozalaka na nga na baconcert, ayaka na ndako, tokangani, nga mpe nabongani, tokoti na biso car, tokende. Le vraiment un ami de longue date. Bon, eza nzela Nzambe. Donc mbinza pene eninganaki ke toperdre moninga malamu Dadou Vandome. Yango toyebisaka bato mingimingi, bozalaka baninga malamu. Mais sikoyo ere osalaki Baninga Malamu, ose préparaka te na promotion yango, esali te kita? En fait, omoni, musique ezalaka mwa ndenge bokotia mpe omona botie mpe ata bambongo ebele na promo, omona mpe ke te. Mais eza na banzembo mosusu, omona bosalela yango promotion te, bobimisi yango kaka, ekei yango moko. Mais oyo mpena mwa bamoyen etiamaki, même mista wana produisaki vraiment, ya Ilema gare centrale ya Ison. En tout cas ekendaki mpenza, omoni mpenzaki ekei. Mais bon, tokolemba pe te, tokolemba pe te. L'essentiel, bato bacomprenant qu'il faut ozala na baninga malamu, le message est passé. Passé, voilà. Ah. Message eza passé. Et ça tu toza oza continuer studio, tovandi nanu? Non, na quatre titres. Na quatre titres, trois titres esili. Nzembo ya Papi Sapo mpe. Chef de la ville. Ah, nzembo ya Sapo, chef de ville. Donc yango mpe déjà esili. Début juin naokende Lubumbashi mpona naa na baproduction kuna, mais naa mpe na deux clip mo na osala kuna. Et puis naozonga Kini kaka ba le 26, le 27 juin, parce que le 30 juin tokobeta na Cité des Anciens Combattants, fête ya indépendance. Il y a un de nos frères akoma ministre, mwana Cité Baudouin mpena. Donc biso oza bana basoda, bana baancien combattant. Donc alobaki il faut tosala fête jour wana, bamama na biso, bapère oyo baza nano en vie, tokobetela bango le 30 juin. Le 30 juin, bato bakokende kosepela na Wenge yo le 30 juin, obeta kuna? Non, mais Kinshasa eza na 15 millions d'habitants. Idéologie ya Wenge eza suka na boule. Déjà Nzambe asala bango grâce, bango presque tout baza en vie. C'est-à-dire bato mo boyebanaki de bas âge, ti lelo bokomi na bacinquantaine, bino tout boza en vie, c'est une grâce. Boyebisanga sikoyo, so bato tu, est ce que so bato tu neti 15 millions d'habitants, stade wana ezalaka 80 000 places? En tout cas, voilà. Et puis faut oyebake église na église ya na bandimi nango. Chaque dimanche, so okei na kimbangiste, plein. Plein. Okei na Bima, kokoloba te. Bima plein, okei na bacatholique, okei na protestant, baéglise eza ebele, bandimi mpe bayali. Mais vraiment biso ozala en plein air na kati ya Cité Baudouin, ça peut prendre 2 3 000 personnes, mais kuna 80 000. Faut que bato balingaka bonne musique oyo bakokende soutenir mpe bakokende, c'est bien. En tout cas, merci beaucoup, Sam Tshintu. Mais 3, 4 titres, wana, tozozongo kaka na 2022? Juillet. Juillet kaka? Ah, na juillet tobimisa nyonso 4 mbala moko. Mais bongisela biso kaka promotion, tozalaka mpe na besoin toyoka mpenza kote oke. Abeti, zala rassuré. Akei. Zala rassuré, parce que banzembo lokola ya Bakoko Ngandu, mon boss que je salue en direct de Lille, ah, ya bamama na barumba, nayebisa. Banzembo lokola ya bagu Michel, ya bamama na basha, banzembo ya bapapi sapo, mais wana kutu likama ti. Et puis naa na deux featuring. Nayembi na fille moko na otanga na okomona te, bato badécouvrir ye, ayebani na ye te. Yo moko ozobimisa? Te, kaka nde natalaka na internet, kaka nayokaki voix na ye na musique religieuse. Nabengi ye, naluki contact na ye. Naluki contact na ye, nayebisi ye tokokutana ye mpe awa place torepetaka. Nayebisi ye, yoka nano nzembo nalingaki tokocollaborer nango te, boyo mpe bino mpe bato ya Nzambe o te, problème eza te. Ntango andimi, kaka tokei na studio, mais namona mpenake nzoto eningana nga na te te te. Opengwisa mwa bato mpo ye auti na mama oyo etali bonzambe, yo oyeli na oyo eza motu. Mais bongo aza ye moko, baza ebele bapengwa bakota kuna, yoyebi bango te. Tosala allusion na Cindy Le Cœur? Non, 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 même pas. Kasi osala olobake baza ebele bapengwa, po toyebi ke moto balongolaka na mama Nzambe. Bon, mais j'ai 30. Bazwaka ye mete meje, azongi na ye. Kasi yango nalobi ti, donc yo okei kote, yo okanisi, mais ngai naza kote kuna. Tosali allusion kaka na ye. Yo moto osali allusion, ngai te. O mais yo moto olobi, est-ce ngai nalobi? Non, yo moto olobi, mais ngai nayebi bango ebele. Nayebi bafille ebele bauta na makambo ya musique ya Nzambe, babaskila mpe koto. Deuxième featuring na nani? Na El Mokomboso, DJ Ray. Ok, DJ Ray. Oyebi ye, no? Nayebi. Ah, suka. Moto mabe wana, biloko ya bien. Wana eza bagenre bacoupé décalé. Koluka oyeba genre te, eza rumba, mais sikoyo na DJ Ray. Wana oyembisi DJ to ndenge nini? Mais non, DJ de, Ray déjà akomaka ti. Voilà. Akomaka et puis ayembaka très bien. Eza rumba, mais rumba folk. Tokei na kota Bandundu, parce que nga, moi, je suis un amoureux de la musique folklorique, hein. Ah, nalela musique folklorique, moi. Yango nde, yango nde authenticité ti. Vraiment, merci Sam Tshintu. Sam Tshintu, lelo tomoni yo plateau moko na bandeko na yo, nayebi te sengo wana esalaki yo ndenge? Na Simolo Katondi. Bose retrouve bino trois esika moko. Na Montana Kamenga, sommet de sommet. Moto moko azangaki wana, Erik Tuti. En tout cas. Ana Kigali. Ayaki te poani? Te, Erik ana Kigali na minute oyo. Non, ezalaki projet ya Simolo. Simolo, c'est un ami, ye mpe aza mwana latino, c'est un ami. Normalement asalaka banzembo parce que c'est un grand batteur, mais mbala oyo mpe amekaki, ayembi mpe, donc ayembi, esimbi. Ayembaki déjà, après aye oyemba, abi nanga Sam, faut toyemba. Ngai se problème eya te. Abengi nga jour yango mpe na studio, Eric, ngai, Eric Tuti, toyeki ngai, Eric Tuti, Montana Kamenga, Celeo, Monsieur Poutine mpe akokuta biso na studio et puis toyembi, on s'est fait plaisir, hein? Oki résultat, Univers d'amour. Esi ebimi? Ebima déjà ti, eza ya na téléchargement ti. Voilà. Simolo Katondi, ezokende bien, nayebisaki yo, ekosala, ezosala, ezosala nzembo wana. Wana latino mpe ya bango mpe yango wana, ya bato ya latino mpe yango wana. Te, mais c'est une famille, c'est une famille, c'est une famille. Toyembaka na modogo na poto, toyembaka na bamboshi lipasa basoleil, neti Montana. Montana, moto oyo toyebani bango na bakave Muzika, biso na baflash Muzika. Donc toza bato oyo toye na ndule na cafouillage te. Donc dès de bas, les bas âge déjà tozalaka ta mosu omona flash bobeti na Kasavubu, bobeti na bamontana, donc ti mpe bomanda okolo monaki, oh, ye déjà koma na big star. Omoni po bamontana babima avant biso, bo déjà big star, des fois azwa ye petit mbala moko ti mpe makambo esali biso mpe tolongwe latino, bango mpe baye, mais tozwi mpe occasion, toyembi ensemble, c'est beau. Sam Tshintu, différence nini omonaka air bino bozalaka na latino na lelo? Différence nini omonaka? Non, différence eyaka, biso ntango toyaki, mwasi alaki te, basi bayaki badanseuse. Mais oseki nini? Yo otuni ngai différence, kasi yango nalobi na yo ti, biso ntango toyemba, il y avait que des chanteurs. Chanteuse azalaki te. Toyeka na basœur na biso babinaka, Zina Bilau, Rosette Kamono, Nono Badiama, Fifi Busa, Mireille Konde atika biso, bajosé Maguda, basœur Mboyo, sœur Eplo atika biso. Barita Dembo aza na Uganda, ba Yuyu Chimvundu, ba Claudine AC Milan napesi bango tout mbote. Po wana pena ba sœur na nga tozanga na bango na ba relation bien de temps en temps moi coup de fil boni santé ba vraiment c'est yango wana namonaka que c'est une famille. Eh, ba pena baninga malamu. OK. Ah. Donc différence yango wana po lelo mwasi akoma. Kasi lelo chanteuse azali te. OK. C'est ça. C'est une époque na bino soki bayela bino chanteuse bonga bolinga te. Tokolinga te nene eza orchestre ya mutu. Faut ça la différence hein. Bozobeta na orchestre ya mutu. Ye mutu asalaka ba choix. OK. Ah. Ye mutu asalaka ba choix. Boko voyager lobi ata oza chef d'orchestre so bayebi ovoyage te olela na nani mpo mokolo orchestre moto aolo. Eza te orchestre na bino tu non non non. C'est ça la différence entre ba wenge. Wenge eza orchestre na bango. Eza orchestre ya mutu te, eza orchestre na bango. Basangana. Ba master, ba bunda ba bimi dans le néant ba sali pe makambo ya danger. Mais biso eza orchestre ya mutu mutu amonisi bino na miso ya bato. C'est ça la différence. Yo moko. Mwasi oyo aya na kati ya na quartier latin, aboma quartier latin to alamusa koleka plus que bino bozalaka. Na oyeba te, na oyeba te. Molandaka banzembo Koffi Olomide. Ah, pas vraiment. Vous comprendre te bato bakambu balobi Sam Tshintu akaka nzembo mopao te ndeni. Bisika yo outa banzembo thème sous peut-être ya série no kanga o série ozalaka. Mais oyebi ke so nalobi na yo likambo wana bato baolanda nga bakozala choqué. Parce que na 2009 ntango nayaka 23 ans ya quartier latin. Nzembo lokola Miko ntango toyembaki yango nazwa obunga maloba. Parce que naza sous intérêt nango te. Na ndenge mabe te. En fait bato omoni bato a bato baza ba hypocrite. Bato baza ba hypocrite parce que moto azokanisaka ndenge azokanisa. Donc nga fona sala ndenge azokanisa. Mais non. Naza sous intérêt nango te. Na podium pena boye na beta ba monoko na ba nzembo ebele. Parce que na beta yango lisusu te. Tango na beta ba concert na nga, na betaka ba Miss Nicole na nga, na betaka ba Chambouy na nga. L'air mo na beti ba nzembo na nga ba Zaba Lumbu ba collation de grade. L'air mo na beti ba Ali Debs. Ba Julia parce que tango pe tozalaka na latino na ba la plupart ba concert to betaka ba nzembo ba Verambo. Ba nzembo na biso ebima mais to beta betango penza te na ba concert. Voilà. Pour preuve bato bakokende ko fouiller fouiller ba bakomonaka ezalaki bongo mais sikoyo lokola toyaka lisusu te to exploiter ça to exploiter ata ba banzembo na biso. Et puis académie ya tosala sanction, sanction ebouja, nabetaka sanction, nabetaka Viagra. Hein? En tout cas. Vraiment na ndenge mabe te wana eza na kaka vérité parce que musique eza ebele non? Musique eza ebele kandi olobi. Musique eza ebele. Voilà, Sam Tshintu entre nous. Tokosa bato te, bato bazolanda biso, ba pe na besoin bayeba vérité. Sam Tshintu, est-ce que lelo okoki kosala Koffi Olomide ko rendre ye hommage ndenge aza vivant? Po ezalaka kaka ke ba rendre moto hommage soki akufi, mais lelo ndenge aza boye azo vivre, est-ce qu'il akoki ko s'attendre que un jour Sam Tshintu asalela ye te eloko moko boye, hommage moko boye? Ya ndenge nini? Ata ya koyemba, tovandi boye. Travailler pe moi vieux moi belé moi mukie mukie travailler ata moi 5 4 ovandi pe boye. Bon nga pe na grand hommage na ye ezaka respect on azaka nango envers ye. Hommage respect on azaka nango envers ye et puis ba témoignage oyo ya bien na salaka envers ye. Pour rendre ye hommage na yemba ba nzembo ne ekozala moi pasi. Oyebi pourquoi? Parce que période moko Babia Ndonga Chokoro alingaka yemba ye aboyaki asalaki ba émission. Que non, donc c'est-à-dire asilika kutu na niveau osala. Mais yo loba bolamu na ye seka oboya te. Te mais Babia panza koloba bolamu na ye. Koloba bolamu ya mutu. Déjà le fait kaka que aboyaki Babia. Nakofunda mutu moko amekobima mwa fo. Te nakofunda te. Déjà lobi bato balandi kaka funda kaka. Te nakofunda te. Mutu mosusu basalaki hommage ba boyaki. Non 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 te. Via yebisa mutu moko boye boyebisa ya meka kobetaka ba nzembo na nga te. Bayebisa yo. Sikoyo ezalaki erreur po déjà nabetaka yango te. OK. Bon, nayebisaki mpe moto yango ayebi ayebi na ye ke nabetaka yango mpe te. Mais nga mpo na nga miaka na milele respect. Mpo so bato bamona Sam Tshintu, c'est le grand Mopao. On comprend? Ah, c'est le grand Mopao. Lelo soki tia ta aéroport moko te ya Afrique nakokita nazala inaperçu. Partout okende omona, ah, et puis omona kaka référence moko, c'est ça le respect. Donc Koffi Olomide liboso, Sam Tshintu. Eh, bakote mosusu ezalaka bongo, bakote mosusu Che Guevara. Wana soko académie. Ah, mais ye mpena nde moto apesa makambo, tokoboya yango te. Bamekaka kaka. Te. Ovandi mpe bosali moto, surtout kaka ebimisa Mtitu hommage ya vie na Koffi Olomide. Ye moko kaka omonaka, ah, c'est moyen opekisele mpo eloko déjà esi ebimi. Dorcas, linga bato balingako na vie. So moto alingaka o tie, kosala te ke osalaka semblant. Vie alingako te. Te, nalobi eloko te. Linga bato, olobi bien, linga bato balingako na vie. Na vie, oyebi mboka na biso Congo, so tookee liboso te mpona hypocrisie. Les gens doivent cesser d'être des hypocrites. Oyebi moto oyo olobelaka vérité, ntango mosusu bato mosusu baya pembeni bazosilika, mais ye moko azosepela te pecho oyo aza sincère. Ozo comprendre? En tout cas ngai, même les amis les plus proches nazala na bango, bayebi nga par rapport à ma sincérité, mais impolitesse te. Ah, je suis quelqu'un de correct, sincère, mais impolitesse te. Na wana pourquoi bato so olobi makambo ya bien, bato basalaka commentaire te, mais so olobi kaka oyo eza vérité, bato babandi otraite yo de tous les noms. Bon, heureusement bato batraitanga mpe de tous les noms ebele, mais kombo na ngai kaka Sam Tshintu, na change te. Mais c'est Samuel. Ah, toujours. Toujours ekendaka bongo. Merci beaucoup à honorable Serge Kia. Wana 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 vie na biso, grand prêtre. Na ndenge osakana te. Ah, na ndenge moke te. Voilà, Sam Tshintu, un bon chanteur, puis po soki totie bon chanteur wana elakisi moto kayembaka mpe un bon chanteur comme Sam Tshintu. Mais lelo bazo reconnaître ba Dadju na Maître Gims comme baambassadeur, mais entre temps ke na pays na biso toza na bino baSam Tshintu, babon chanteur, bato boyebi koyemba et puis boya na facilité ya kocommuniquer message libanda na bato baza libanda, bamboka libanda. Mais pourquoi pas bazwaki peut-être bino, bapréféré bazwa bano baye nsima na bino? Oyebi ngai nalobaka, baartiste congolais nyonso baza baambassadeur. C'est-à-dire moto oyo nyonso abimaka libanda ya Congo, akenda koreprésente mboka, soit musicalement. Tomoni ndeko na biso kutu, bravo Martin Bakole. Martin Bakole, voilà. Ah, bravo, bravo. Mais ntango abundi wana, batv nyonso ya monde ezotala, on parle du Congo. Donc ye mpe aza ambassadeur. Son grand frère Ilunga, Ilunga. Son grand frère aussi abundaka wana, aza ambassadeur. Soki ozwi bacomédien na biso oyo ya minene baza libanda, ils font bango tout, baza baambassadeur, ils représentent le Congo, c'est le drapeau. Après combat omonaki drapeau. C'est ça. Bazwa Gims na Dadju, ezali normal. Gims ana niveau moko boye, parce que ti lelo aza congolais. Ça peut pas léser d'autres personnes, ekotia bato mosusu, bato mosusu bakomona yango mabe te. Non, oyo nyonso abimaka, akendaka oyo Abidjan, États-Unis, drapeau ya Congo moto ezoflotte. C'est le Congo qui gagne. Tu sais, lelo lelo toza na lecture moko bato basalaka o mboka ekobonga te, mais déjà nous sommes incapables de nous aimer. Nous sommes incapables de nous aimer. Bolingi mboka ebonga ndenge? Bolingi tokende liboso ndenge? Ntango bozo reconnaître baninga te, vous êtes toujours na kati ya bapolémique. Il faut qu'on arrête de omoni biso ndenge toza boye, il faut tobanda koréfléchir, totika kopenser neti bapoliticien na biso, bapoliticien, bato nyonso na Congo, peuple congolais, mpo bapoliticien na biso bazanga soni, baza même pas na dignité. Il faut qu'on arrête de penser, il faut qu'on réfléchisse. De penser, c'est-à-dire elingi oloba nini? Yo ozopense ka nga naleki ye, naleki ye na mayele, naleki ye na koloba français. Mpo français, français ezalanga bato baimpose bino yango. Oyo soki olengi nga na koloba français, nga naleki mpe na koloba kiswahili. Yebi swahili? Mais le français, c'est juste une langue. Eza langue. Il faut tobanda réfléchir comment on peut se mettre ensemble pour être fort, mpo tozala na dignité, hein? Tozala reconnu. Touti wapi? Touti na baesclavagisme, touti na bacolonisation, hein? Peuple, c'est-à-dire peuple noir, peuple africain. Yo oyibi mbongo ya leta, okende yango na poto, et puis bato yango badénonce yo lisusu. Tomona te koza na dignité te. En tout cas. Il faut baconsidérer bino. Photo ti lelo, mutu mwindo alelaka kaka likambo ya racisme, mais parce que bazoconsidérer bino te, boza ensemble te. En tout cas. Soki toza ensemble, kozala ensemble elingi oloba te ke chaque minute. Non, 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 toza déjà ensemble na makanisi, to se défendaka l'un de l'autre. Mais nous, on se combat, tobundanaka entre biso na biso. Bato bazobundisa baoyo, oyo azobundisa oyo na musique, na politique, na ma kasi bopesa ennemi espace. Est-ce que vous avez un souci un jour pe l'État biso ya l'État congolais et reconnaître bino ba musicien? Est-ce que la bino ti loro moko otomonaka basalaka Socoda? Socoda, on dirait existaka. Te, Socoda, nga naza administrateur, nazaka administrateur na Socoda. Existaka kaka. Oh, mais tu parles à un administrateur. Dorcas. Mais bononsa biso yango te, toyeba ndeni. Mais yo nde journaliste. Ah, efo po luka toluka info. Te, po toyebi kaka banda makambo yango ya papa Blaise Bula, mbongo ekuna ezalaka détournement. Te. Socoda position esala boye. Non, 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 non. Socoda position Non, non, non. ekita. Socoda, toutaki na baassemblée générale, tosala direction ya sika. Toza na direction PCA, c'est-à-dire président ya conseil d'administration ezali ya Josar Nyokalongo, vieux Bombas. Toza na conseil de surveillance et conseil d'administration. Donc je fais partie na kati ya conseil d'administration. Est ce que bozwa vraiment mpe kozwa mpe quand même eloko na kati wana? Eloko ndenge nini? La Mwa Soko mike mike. La Socoda paye ndenge SACEM efutaka deux, pardon, deux fois par an, c'est-à-dire tofutaka na juin et puis na décembre. SACEM efutaka ndenge wana, deux fois par an. À part Socoda, bozala mpe na eloko besoin l'État congolais esala bino so eloko? Non, l'État congolais, problème na ye nde faut baartiste congolais bakóma na statut. Omoi na bafrance, baartiste baza na statut. Toza na baintermittent du spectacle, c'est-à-dire soki obetaka baconcert, oza na nombre d'heures, il faut déclarer. Soki période wana baconcert eza te, bakofuta o congé spectacle. Parce que biso towana makambo ebele efo esalama awa. Est ce que déjà bokotisa mpe demande Mais wana? bien sûr que oui, toza na commission mobimba culturelle, eza na assemblée générale, bapaul Balenza baza kuna. Donc babiloko ekoti ebele, donc on attend maintenant yango. Nayebi soki bapoliticien Congo baza na dignité te. Badéputé wana bana considération ya baartiste te. À qui la faute maintenant? Ya bino baartiste, mpo bamona bino déjà artiste, so baye kaka mwa 500 artiste bazolenga lenga lenga. Non, eza kutu olia bongo balobela bino te. Babike biso mo toyokabela bango. C'est une question d'organisation, hein. Oyebi mboka oyo, désordre eumeli, hein? Hein? Désordre eumeli depuis, donc eumeli, eumeli. Il y a des gens oyo bazoboya changement parce que moto amesana eza na moyibi. Mais ntango bokanga trou wana, liloba nde na balabala, eloba nini? Président osala eloko ta, yo moko kuta osala eloko te. Banda ntongo olamuki, osala eloko te. Osala eloko te, Na oluki pokwa te. Obimi, olatiki, oniki ketch, obimi prese jika boye na boye, okangi mwala, ozongi na palais, okomi na kwena bamasa, onoale, oke malewa. Après ntango ah, président osala eloko te, mais yo moko nano osala eloko te. Siko président Yo ozolinga président asala eloko te, yo moko nano osala eloko. Merci C'est ça le beaucoup. problème. Jean Monadio, donc talara yo balobi les grands CG. Jean Monadio yo yango yo et c'est petit tout comme biso mwa moke koshite et déjà ozwi mwa temps ya koyoka ndeko na yo Ferre Gola. Ana nzembo moko nayokaka wana, Sing Again. Tika boye. Ah. Oyo bato baofinga, baobi nzembo mabe, ayembi yango mabe. Yo Bongo musicien, yolandaka bato. olobi beseke ya nzembo ya bien, yo oloba nani? Mais nalobi ya Dorcas, Eh. bino bolandaka bato. En tout cas. Mais na mokili oyo ozolanda bato, tu vas pas vivre. Ok. Est-ce que tu sais que les gens, ils sont là Que pour critiquer, pour insulter. Mutu mosusu akolobaka arabaisser yo. On a commencé à t'insulter depuis tu étais dans le ventre de ta mère. Jour babotamaki, bamoni kutu teke Dorcas mwasi kitoko, mutu mosusu ete e mwana oyo baboti bouro ndenge wana, oza na kutu bebe oyebi nono makambo ya mokili. Bandi déjà ofinga. Mais oui. Okangi na titre singer. Ah, en tout cas. Oyo eza juste ngai nayokaka musique ti. Ah. Nayokaka Héritier, nayokaka Fabrigas, nayokaka Bina File, nayokaka Elmar, Fally Ipupa, nayokaka ye, nayokaka Soleil, nzembo mo bauti osala na modogo boye ya Selio. Ngai nayokaka motu tu, ngai nayokaka musique. Nayokaka musique et puis nayokaka Dudu Kipinda, babiloko ne ya babiloko ya baki, surtout folk kuku nde nayokaka yango trop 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 trop. Nayoka ya musique ya Congo, faut oyokaka musique. Me trouvons ndenge. Manda Chante auti obimisa, auti osala bareprise ya vie Simaro, eza na internet, je suis. Oyo abeti encore acoustique, hein? Ah. Voilà. C'est ça. Musique congolaise eza, tala, eza lokola ebale. Ah, Na sikoyo musique baleki ebele. Neti nga sikoyo, ntango navandaka mingi, donc neti Sam Mangwana nayokaki chaque jour. Nayokaki, donc nayokaka musique. Sikoyo oyoki mwa dynastie yango ya Ferre Gola, ndeko na yo, leki soki mpe nani na yo, otrouva ndenge? Non, mais Est-ce qu'il y a eza des remarques na kati oyo peut-être okopesa? C'est de la bonne musique, c'est de la bonne musique. Après kokondane bato oyo te baoboya, mpo mokili ezaka nango kaka ndenge wana, motu nyonso akondima te, yaya. Mais est ce que style oyo ya ye nango ya rumba trap wana, est ce que bato bakoadopte yango mpe etikala nde peut-être nde rumba odembe etikalaki batachi wa bakofi? Tchatcho. Tacho wana, est ce que ya ye mpe koki kotika, bato bakoki koaccepte yango? Mais eza kaka rumba ti, peut-être trap eza kaka Elobeli. Mouvement du corps. Feinte du diable, ndenge bajoueur balobaka, aobeta ndenge balemi, abeti yo feinte du diable. C'est un style oyo ye a créé, eza bien, eza bien. En tout cas, voilà. Merci beaucoup, Sam Tshintu. Tokomi na biso et na suka, ba programme ya voyage na yo. Non, mais concert obeta. Non, no, wana kaka Lubumbashi, toza na Lubumbashi. So touti Lubumbashi, tobeti le 30 juin. Après ce nga nakomota l'Europe. Terre ana kino obeta biso fu te na ba espace. Na juillet te, na juillet te, na juillet peut-être, na juillet nakokende festival mo na Grèce. Déjà so nakomi déjà Grèce, kolonga nanga Grèce mbamu. Ozongi mama. Ah. Nazonga nano kemona bagelor ingila, bato bingoi, bamimi matus romantique, ba Oliver Man, Yaman, Mr Fire, bato na nga namoni bango mwa kala. Et puis voir mes enfants, bien que tosolaka na bango, tosolaka tous les jours na bavideo, komona mutu na video witi bomonana, mais bien mpena namona nasimbi bapeti na bango, esalanga bien, esalanga bien. Namona mpena bayebanga bajuse Mosaka, baChristian Londole, baeme Tumba Dollar, baSylvie Mputu, bala compressor, bamo compressa, babeya elenge. En tout cas namona bato ebele, namona bango kala, baPatrik Mbinzo, maître supérieur. Merci beaucoup, Sam Tshintu. Ba programme Et puis nakobeta mpe na mikili, mpe nakobeta bandule. Donc juillet déjà tozo planifié, baboss Jonga Okula, donc je le salue. Nake mikili te, nake ofanda, nake obeta bandule, nake mpe bapromotion, makambo ebele ebele. Et puis nafanda. Mpenza bamusicien à vie. Hein? Papa Wemba fo bokufaka na kati ya basene. Bon, oyo nasali na baoteka bakar. Okobongola mpe motema te. Ominga déjà nabongola motema, nasambelaka. Mais nalobi musique chrétienne. Mpona soki okobongola motema. Te 30 abongola motema, abimi na kati ya musique ya mokili. Makambo bato yango ya musique chrétienne basalisali na internet, bamoni yango te, makambo bapasteur basali. Ah. Nakuna nzembo nayembaka: lingano nga chéri, chéri lingano nga musicien, pardon keba na bapasteur aoya orefese yo. En tout cas bapasteur baa mabe. Talaka babwako sikoyo na réseaux sociaux. Eyinda. Donc, kaka ebebi, hein. Bapasteur bateyi bino. Bamiteyi bango moko, bateya biso, nga moto akoteya yanga eza te, aa te. Ah. Moi, je suis un homme averti. Donc nga nde na boye, nakoki jamais nalongo chez nga na palais, nake na église moko boye, tio moko alati baveste, asali bacravate, aosala bafier, pasteur église baolule, ate yanga, oteyanga makambo. Nzambe. Ah, teyanga liloba Nzambe, mais je afungoli Bible, ba Nalobi na verset yo, ah. Matthieu nini? Je suis un homme averti. Nga nayebi famille ya Mathieu. Aza yo ba jeunesse. Mais nalobi hein. Ah. Yo ozoloba na nga makambo ya Jean na Matthieu. Mais na Bible, la Bible est claire. Selon Jean. Selon Matthieu, selon Luc. Nga il faut nandimela Luc. Po eza bula Luc. Bapasteur oyo bakwei bape bandeko nokofortifie mpe bango tolata mwa nini? Te, bapasteur nga nakojuge bango te. Bato nde bakomprenaka te ke baza na bango mpe kaka bato. Mpo balobi la chair est faible. Nzoto ya botau. Talika momi mwa baforme mwa bapimeli yo kaka. Nzoto ya botau dorka nayebisa o. Nzoto ya Bapasteur Nzoto ya mabosali botau. biso. Ah, Ngai bapasteur. nakokondane bango te, mais nakoyebisa bango kaka ke non, ntango batelemaka na chair, hein, Ah, eloko eza sacré po ezaka sacré cher. Mais yango nalobi ntango wana nde place nabia yokaki Satan alekaka na balabala, akendaka nde na église mpo babar tuna baboite ezalaka ya yakanga yango déjà. Sikoyo akendaka sikoyo na église, pasteur oyo te, omona sere moko alaliseli oka ya miso, pasteur akomi baba. Mathieu, oh. Pasteur Pasteur aloba bien, omona esili osere, il faut tosolola kuna na okosolola na ye nini na bureau. Pasteur tika sere ayaki akende. Boyo ino pamba sa mitude po pasteur boyina na bino ye te, ngai nde nakotisi na makambo. Te, bapasteur bakoyinanga te. Baoyino Baye oza contre bango? Te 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 te, est ce que awa na ojuge na osalela bapropagande mabe, bandimi bakendaka te. Nga nakosala kutu bapasteur propagande mabe te. Bacongolais nde baza banaïf. Bato ebele bakendaka na église baa banaïf. Parce que ozokende église, pasteur aza na faux mokoto. Okendaka otiaka mabonza, akomi na bavrai mokoto, akomi na baveste, apeye jeep, yo ata yo velo te. Obongaka te. Mais okendaka kaka et puis yoka na balabala e biso dadi dadi ndenge aza na bajeep. Est ce que tu es normal? En tout cas tosisi awa. Tosisi awa. Bokende kaka na badadi na Bapasteur bino. baoluka makambo po bapasteur. Non, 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 non. Bayosalaka Tozolamusa nde, tozolamusa nde bana na Nzambe. Mais nalobi eh, baéglise ebele ebele ozomona oyo ezofreiner mpe développement mboka ti. Pardon, 5 minutes, namoni oza contre bapasteur. Mais Dorcas, nanu na tala nga na omoni nga chez nga na palais, na porte d'entrée, ntango nakotaka na na église, na gauche na nga boye na na école, na nsima na na église. Wana ndako nokaka. Ah, place sikoyo yoka yoka na biso souffrance na nga. Souffrance na ngai ya nini? Babandaka prière na 5 heures, donc ekati yo déjà pongi. Sikoyo oyo ezobeta, oyo ya nsima ezobeta. Sikoyo ntango bakataka na école kote oyo, eye ozoyoka professeur moko atangisaka bana na français ya mabe, parce que chef de l'État uti oloba makambo ya éducation awa, bato batelemi. Mais éducation ya Congo ese ekufa. Prof wana mpena azoloba les lions, les lions part, mais yo ozotangisa bana ozoloba lion part. Oremarquer te ke bana ya baprimaire baloba français na ralenti? Nde kaka bamema bango na Eh, mama est parti au mar, okotangisa bana bongo te. Les lions, les lions part. Oyebi jour mosusu akoka te, dis madame, pas comme ça. Eh, Oui, j'étais obligé. Bongo ntango chef de l'État azolobake éducation ekufa, bato bangi boboyango, boboyango ndenge nini? Vraiment. Bino mo bomona ntango bana bazwaka badiplôme awa, yoka balopoto. Bafrançais eza te. Ah, botika biso. Problème Pardon. sur problème. Merci beaucoup, maître Samuel. Tokomi na suka. Na fâché kutu déjà, na fâché. Ah, kofâcher te, chance ona fâché bana, bamadame, bapasteur to banani? Bango nyonso. Bango nyonso. Ekole ekufa na mboka oyo nayebi. Te wana wana. Nalobi hein. Diplôme kutu ekoma ya somo. Nalobi hein, bakende kokomisa bana oyo te, mwana nano kuna basalaka 100. Ekoma bongo. Mpo na nini bafutaka minerval cher? Ekoma bongo. Donc baloba mpe kaka. Neti na ndenge mabe te, baekole oyo ba Aurore, bana badoublaka te, bacartésien bana badoublaka te, parce que minerval ya likolo, moya bana badouble eza te. Yebisanga siko. Ozala soki oza mayele, okeka awa. Maye bon. Pesaka deux personnes mbote, toclôture na biso. Chef de ville. Papi Sapo ya yo yango. Zala motema na se, ozobenga trop, zala motema na se. Hein? Papicho Dedas en direct de Switzerland. Blaise Mbala moto na ngai ya tongo tongo na kati ya Suisse. Je salue tous les amis ya Bamputoville. Bientôt tokokutana bandule na Paris, Suisse, Allemagne, Papi Poule Kanza, le planificateur ba Benoît Luyeye. En tout cas, baninga malamu nyonso toza ensemble. Flavie Panda, Galor Ingila ya bino yango wana. Merci, Merci beaucoup Sam Chitu. Qu'est-ce que mutu moko mbote honorable Serge Kiaku ya Blandine Kiaku. Aotina mwelo. Aotina obligé. Honorable Serge Kiaku ya Blandine Kiaku. Honorable Serge Kiaku ya Blandine Kiaku. Bosangisa na mare comme ça eloko moko ya bien ya. Ah, obligé. Merci beaucoup, Sam Chitou. Merci à tous les Gaulois, Gaulois des gladiateurs. Nous sommes arrivés à la fin. Nalingi bino ya mingi. Abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Kolemba te donc talara talara émission, partagera, commentaka, mara ba vidéo et sa manière ou façon de soutenir Dorcas Bolokoko. Oya moni tobi tse libaku excusez biso. Mais je crois que tolobi ma BTA on a émission. Nalingi bino mingi, merci à Plamedi derrière la caméra, merci à Richi Watumwa et à Washi, merci Nabino, Jean-C Monadio, Yayo Yango, donc c'est Jean Mounene. Ah, c'est avec S ya Mounene, G ya Mounene. Donc na ndenga kosangana te. Nalingi bino mingi, tokutani à la prochaine. Bye bye.